Bonjour la famille, bonjour. Lelo tolobela oto bengi likambo ya rapport sexuel si mwana drépanocytose SS. Est-ce que mwana SS akoki kosala rapport sexuel? Est-ce que akokufa? Est-ce que mwana SS akoki kosala rapport sexuel? Bien. Oui, bien sûr. Mwana SS aza moto normal. Aza na ba qualité te ki eza différent par rapport moto normal. Mwana SS différence za ki asala ba crise yango pe eza te ki ndenge bato balobaka ki eza ki afande bani okangama non. Eza bongo te. Crise ya mwana SS eza nini? Eza ki ayoki parfois nzoto pasi to bengi omiki crise. Azoka mikuwa pasi yango to bengi crise. Azoka asala ba fièvre, aoko telema te, beli. Monika nde muta bela akoki ko bela pe mi grippe. Na muta ese to benga ngo kaka crise. Po obeli. Po obeli yango to benga ngo crise. Et la crise te ki soki mona SS ki osali rapport sexuel nde okokufa non eza lokota. Mwana SS eza te ki na moment ya sexe asala la crise non eza lokota. Crise sexe ngo eza ndeni. Mwana SS akoki kosala rapport sexuel na ndenge nyonso ye alingeli. Ya liboso to koloba nano si mwana SS est-ce que akoki ko changera toujours ba partenaire? Non, eza bien te pona muta. Muto abela mala SS. Muto aza mwana SS to muta malade ya SS. Fo azala muto moko osala nika rapport sexuel. Jamais ko sangisaka. Yango muta SS senga ki fo bala ki po bana kosala rapport sexuel wana. Eza te ki lelo zwi kopé osangisi opesi nzoto. Lobe ozwi kopé osangisi opesi nzoto. Non, eza bien te pona muto abelaka SS. Ekoki ko compliqué yo ebele. Parce que ba maladie eza kaka sida, ba maladie pe eza ebele. Taki oza mwana SS organisme na yo eza mwa moke polele. Taki eza polele eza facile na ko yamba nyonso oyo eza ya mabe. Yango ki fo oyeba ki mwana SS taki ozo sangana na mutu fo oyeba eske mutu oyo akoki komemelanga maladi to akomemelanga maladi te. Eske nde to sangani na ye eske nga na otika la so na même santé to te. Mwana SS fo za toujours bokebi na mutu oyo so sangana na ye. Mais au moins SS singa liboso fo obali ozwi mutu na ya cirque okoki kosangana na ye. Soko ozo sangisa to lelo bete opesi na Jean, lobe opesi na Kingani, lobe opesi na Mathieu, lobe opesi na Domingue, opesi ka bakoma ebele wana. Lobi omonaki obana koza toujours fragile, obana toujours kokoya ba crise otobengi likambo ya crise kokoto hôpital, lelo bakangi obo, lelo bakangi obo po ozo sangisa. Moi, SS a kosala rapport sexuel na ye normal. Tozala deux sortes de rapport sexuel. Rapport sexuel oyo to bengi ya ba prostitution, to bengi ya ba vitrine. Moi, SS a kosala ngote. Wana c'est vrai. Sauf que muta SS jamais ko sala kayu ya musala ya kibula ya ki vitrine wana mona SS a ngote. Rapport sexuel za de oyo ya vitrine na oyo ya ndako. Oyo ndako ya mobali na yo soko za ta 3 4 par semaine jamais comme na crise jamais kobela. Mais oyo eza ya ba vitrine par jour ozo bima na 7 8 9 10 15 à 20 personnes par jour yeba ki wana ne moto e bana komema na crise. Mona SS ça moto normal ki akoki ça rapport sexuel na bien. Rapport sexuel et ça la crise moko te na mona SS. Rapport sexuel et pesa mona SS malade te. Rapport sexuel ezate ki o ezali kamo ki moi SS so asali akopike crise akokufa. Non, nyo c'est ça lokuta. Mona SS a vivre vie normale comme moto nyonso. Mona SS akoki ça la rapport sexuel na ndenge asengeli. Mais mona SS ayeba akosangana. Mon so ça rapport sexuel jamais ko sala ki kotisi liboso kotisi na sima. Non, mona SS osala bongo te. Même bongo ki mobali na yo moko oto moto na yo akotisi na sima kotisi liboso yeba ki okoki kozwa pe soso malade parce que organisme na yo eza polele. Jamais ko utaka na sima e ileki soso liboso e uti liboso ke soso na sima e uti na sima eleki liboso yeba ki obana kozwa toujours ba infection. Mona SS ozobela toujours infection yeba ki lobe okoki kokoma na problème ya rein parce que infection oyo ozwa na sens ki ye obana oyoka ba mukusa okoma obela blaze on sticking eza infection masuba. Eza infection masuba. Et okoma obela lelo infection masuba, lobe infection masuba, lobe infection suka kokoma na complication ya rein parce que soko ozobela trop infection masuba yeba ki un jour rein na yo kokoma na complication. Yango mona SS faut éviter na nyonso. Sala relation sexuelle nde nzambe asengeli osala.
pour ça relation sexuelle esenga qu'il faut bala yaya bala na yo osala vie na yo normal mais moto bala fo yeba pe mutango ya ndenge nini yaya bala moto oyo moniki okoki kosala ne avenir po biso africain toza mingi ba porteur ya maladie ya AS bayebaka te yango faut toujours sala examen pe na moto oyo okende kobala na ye po mwana SS soka bali aza na vente soka bali aboti soka bana obisala crise 100% ya crise yeba ki soka bali aboti crise ne koki kokitana ba 80%. Chaque fois mona SS azobota ba crise na yepe ezokokita. Yango mona SS sengaka ata mwana moko fo bota na vie bokomeka nzambe azali pona biso nyonso. Nayebi ki oza capable. Nayebi ki oza makasi. Mona ba crise wana grave memana. Ba crise wana parfois libota na elela, libota no basuka ki libota no balemba ki. Oyebi ki ba crise wana olonga ki yango seke zemi pe okokwa kumema mwana SS esengaka te ki fo azela na mbeto hôpital fo abelaka ndenge bato baconsidera yango non eza boye te oza motu lokola motu normal mais yeba nani oyo kosangisa nzoto na ye yeba nani oyo kopesa nzoto parce que soki mobali wana ayebi ne ko respecter yo te ayebi no tina na yo te yaya tika kende pa mondele baminele na mona ba considérer bien makama malade oyo ki mibali ya africain na beti mibali bakute na beti mutu bakopete bolimbisa mais eza bongo na société na biso ya mangala foni so oza muta SS ba mona oza mutu pamba yango soki possibilité mona ndeko nanga wana ndeko na yo retard ezate zwa mundele na yo fo obana kobota so po moni ki noir na yo a respect a boboti ozala teli bakopo na ye ozate sujet ya mafingo na bino puki opesa sujet ki abana ko imilota on espoir ni noir te oui yango ndeko nanga yeba nani ozokinde kosangisa nzoto na yo po lobi ozwa complication te lobi oza na problème te mwana SS ça rapport sexuel normal mais toza na deux sortes de rapport sexuel oyo ya bapit na oyo ya libala to sala par jour 7-5 fois te jamais to sala 2-3 par semaine parfois moni pe cause la 2-3-4 et ça a été chaque jour mdiangwana yango ki ozana na chance belete ki ya kosbela ya kopiki crise na maboko mobali na yo non c'est pas possible mais soki ozaki moto sala na vitrine yeba ki ozana ba chance belé ki toujours ozala na hôpital et puis obana ozwa ba infection ebele mona SS organisme na ye eza trop fragile yango ndeko nanga mibatela po omela na mokili oyo po yaya réputation c'est beba mibatela balo batela bana SS mipasa wa bana SS basa non yomo mibatela oyebi nzoto na yo et travailler ndeni yeba mobali ne okena kobota ne kozana pe preseta ko pesa nzoto no pa moto nyonso mona SS phase la na moi limite na nzoto na ye ko pesa nzoto no moto nyonso te toyebi ka malade o balbara sida mais tozana ba gonorrhée tozana ba syphilis tozana ba malade belé kati na biso malade transmissible sexuelle yango ndeko na ngai keba na moto oyo so pesa nzoto na yo abakisela yo so problème te ndeko na ngai mibatela ngape mibatela merci batte papa so za moi sa SS oza copine na SS batela copine na yo tika ko sangisa ndeko na ngai so poza na mobali na za SS tika kosangisa batela vie ya moto na ye oza na ye pona tokoka koumela mwana SS akoka kosangisa te aza fragile na kozwa infection merci bandeko nanga nyonso bolandinga nzambe apambola bino merci na partage na continue sur vos CPA otindela video oyo merci bye